Ndako na yo eza na ngambo awa. Nakoya kuna, nakokota na ndako na yo lelo, nakofanda na ndako na yo, osalela nga ti, osalela nga mpe maki, okanga maki, odébrouiller ka maki moko libanda, okozwa te oyo eza ya bato. Ozwi mapa, osaleli nga omelette na lipa na ti. Nakoya na moto na Nzambe, pasteur Stani Lour Mwambe mpe akozala. Ye aza libumu monene, akolia mapata 3. Moto atambolaka na Nzambe lelelelele, moto oyo atambolaka na Nzambe aliaka na Nzambe, moto oyo atambolaka na Nzambe aza lokola nzete ebotami pembeni na bale, mbula to mbula te ye, mbula to mbula te ye, mbula to mbula te ye, akokokauka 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 te ye. Un homme bien. Napamboli mosali na ye, napamboli ndako oyo nakoti lelo. Jésus Christ, ndako na ndako nyonso, yo oyebaki ke lelo na kokota na kati ya ndako oyo. Yango nde mama ayaki na retard, ayaki kozwa mapa, azoka nde yo omoni ye na chair. Lelo ndenge nakota na kati ya ndako oyo, nalia awa wana na kati ya ndako, eza changement ya vie na bango, ezala bango, ezala bana na bango, vie echanger. Jésus Christ, okota na kati ya ndako, ochanger makambo nyonso. Au nom de Jésus Christ, amen. Merci Seigneur, merci. Lakisanga kasi ti onomela mama. Esther, Sophie Kagame. Mwana na Yesu. Akoyaka tika ye Omoninga pasteur Walesa fanatique nanga. Donc bafanatique nanga, tika aloba aleluya, aloba ndenge Walesa aloba amen, aleluya. Yo oyebi Walesa? Soza na papa. Attends, moi je vois Walesa. Soza na. On va beaucoup talent, beaucoup talent. Li présente. Ah. Rappelez-moi dans 10 minutes. Assieds-toi, non? C'est quoi? Osambelaka mpe awa? Asalaka accident, bongo nyonso bamafu ekweyaki, kosala aye azoyeba, azolukaka 200, azwaka 150 000 na pesi ye. Baobatekaka epa na biso, baosambela, kozoteka, eza ye na mosusu Irene, eza wana na bamama cwa. Celie, obanda koya mpe na prière, bana ya mama bango wana. Oya liboso azala. Ketia. Kecha nzambo ye. Kecha abi mosusu Ester. Bokotaka prière te, bakotaka kaka oyo nde nakotaka, nakoti, aza likolo. Moto oyo atambolaka na Nzambe aza lokola nzete. Nzambe amona bino. Grâce ya Mwela. Rebeka, bopusana bo. Rebeka. Mbula Pusana. Asa pesa biso. Balisa koti na ndako na bino ya grande bénédiction, eza ngai te, eza Nzambe. Ngai kutu mama na bino nayebaka ye te, tusa ngai nazalaka moyen kutu atalaka Nzambe ye na prince kuna na mapa na motu. Nzambe amoni ye, Nzambe amimonisi epa na yo, Nzambe alongolo kitunga wana na motu kilo. Manasambela kasi. Nyonso mpo nazokende. Viens, viens. Akupika, akupika. Akupika. Oh Seigneur Jésus-Christ, merci. Lokolo ondimi nakota na kati ya ndako oyo. Etango okotaki na kati ya Zache, so olobaki ezalaki lobiko nde ekotaki na kati ya ndako na ye. Cela veut dire malgré bambongo, malgré biloko nyonso azalaki nango, azwaki lobiko jour. Lelo na kati ya ndako, Seigneur, kokotonga nazokota ezali présence na yo. Nazolinga vie ya bana échange, vie ya mwasi na mobali échange, mobali akoma mpe kosambela, vie ya pasi, vie ya limitation ya batemo, bamfutuma, babiloko nyonso baloka échange. Eloko asinga esali bakoma bato mosusu bazala beni. Muntu nzambi wega, muntu waleza, muntu juwenda ni Nzambi wega, muntu waleza, oh. Muntu simwigishe zanwa, muntu jini julu jigishe zani, oh. Muntu jini julu, eh. Muntu jini Nzambi weye, oh. Imaluga imebe, Nzambi ndimusoni ngenda nebe tato mwabudidikasa debadishuka Nzambi wanyo imwaba udidikasa jani mema jisoma Yesu Nzambe wanseleo Nzambi wanyo tikana ni Nzambi wetu bana banyi bonso, bana banyi bonso tunamayi Nzambi wetu, bana muntu ni Nzambi, muntu ni Nzambi mwena jangalengele. Mwena jangalengele iwaluka. Ndimochokosoma mudida Nzambi oyo. Amwazalekida Nzambi Olala wapi sikoyo? Otie bakazi oyo nani? Epa mama chua. Nao, yo soko tao. Ha? Eh. Oyo atika depot. Atika nini? Te natika depot nalalaka. Natalaka. Biloko nyonso atekaka te yango. Moto atambolaka na Nzambe lelelelele. Moto oyo atambolaka na Nzambe aliaka na Nzambe. Moto oyo atambolaka na Nzambe aza lokola nzete ebotami pembeni na bale mbula to mbula te ye mbula to mbula te ye mbula to mbula te ye. Nzambe, moto Nzambe walesa nani akela yo? Nzambe abilokota yo lokotaka bana babwakama papa. Oyo abengi opesa somo ya ngende oyo. Papa Walesa, Papa Walesa, namona wana na TV, namona na live. Amen, papa. Napamboli basali na yo, natindi bango na maboko na yo. Sunga bango bazala beni, bamona gloire na yo. Tika bino na maboko ya Nzambe. Amen. Nzambe asala grâce oyo nyonso Satan abongisaki ya mabe na vie na bino eloko. Amen. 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 Ya masanga ya basi eloko. Amen. Bomipesa na Nzambe, bochange, bokoma bana na Nzambe. Amen. Papa, amen. Oyo nyonso babongisaki mpona kolia, mpona kobloke vie na ye eloko, au nom de Jésus. Amen. Tika Nzambe na nga pambola bino, bozala beni, bozala na kimia ya Nzambe au nom de Jésus. Amen. Ofukami na kopesa bino kaka 1000 francs, fukama na se. Pesa bino 1000 francs, bokei bokabwani kuna. Bomela masanga.